Bienvenue sur Masolo ya Sikadji TV.
Chantal Bola na kolorate, na siba video, na kenya mwana polisi. Ngambe ndo kwa Chantal Bola na ina singio. Polisi wana na tine le vita sote. Ya dongo, muta misabi. Bafuche tikawa bweli kona mesa kulia bataba. Il y a des limites.
kofi ba fingi binote ba tupe ba yoko finga binote lo ni bosilika fale ko faza mwasa kisi mobala kisi nzo hein oso ko la sa basike bombo tu la mibali ya batu yo kanisi bem mwa si so za deuxième bureau za ka za ka choix et za ka volonté mwa si musu sa zo mama Congo Sinja la timu tute babo tule mbali. Sinji baza mbanda te. Sinja za limero en na mbali na ye. Sinja za mbanda te. Kote kune si batike. Baza koto yo. Sinji za mbanda te. Sinji za mbali mwaso yo. Kofia za laki on marie. Basali divorce. Kofi aza célibataire. Mena ndenge ya fami. Abalande Sinji. Madame Sinji. Agwepa. E kama makonga ya. Banda bota mazoko mambalike. Apweta ngoyo banimbo ke. Batipe babala na mabala. Ngoye loko te ya ya. Malini mikoreza makazi. Ma chéri. Tika no video. Luka mambali na sisi. Ata ndenge ba ome mela bino bangulo. Epa kofali. Zwata mtu mongo sa mwa vi. Banguru batoka ba mama Kongo. Mikanda sipe zana bocha maye. Nga mobali makutu mobali na mwasi. Meza pasi. Temo oke randevu na mobali. U mobali eko tala o ere kotifazo nga. Sa fe mal. Yozo mwona mwoske loko mwoneti ya. Ngana oko mpwante. O si gane pona bongo. Ce que tu comprends, c'est que il faut se faire battre. Maman, comment tu as fait ça? Si tu as fait ça, tu as fait ça. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Sinji as fait ça. C'est ça. Tu as fait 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 ça. Tu Tundimi. Mais le problème est que akutani na mobali ou azana maturité kola ensuite moi ce n'est point bar. Oui. Tout ça na moment avant bundi la muninga bitumba ya mabala yo pe faut ça titiler la poste. C'est ça. Mama Congo. C'est ça. Mama Congo. Papa Zaké. Papa Zaké lokolo kilo. Na zinja Robert et puis ozo lo banali ya nini nzembo oyo zo tshila li ya wana ke ngate mtu na panti li bala na yo yo moko fongoli porte luvunu na yo nani mbali fiki tuwa sindi mutafuta ka mbongo baye mba nzembo ngo bakongolo yo sindi le coeur olomite madame point barre madame Mama Kong, olingo lingate. Madame. Sinja za na fesite. Aza la zaini me. Fuko bo finga nyoso. Bo finga pe sindi zoba ti. Tozo kabino mwindu salite. Bolo manipa za zoba. Na rakite ya nyoso ya kofi. Azo kukosala ngote. Bolo bati. C'est ça. Et l'on veut les critiquer zate. Mali les zoya, parce que le bâté n'y a pas, mais qu'on a eu un peu de souci, qu'on a bien, pour que nous nous avons peur, pour mali les amabé. Modèle peut pas pembe, pas obéta bêta bino, en haut, pour que mon appel, pas qu'on ait mis sur le sous-landard. Mes pères, titulaire à poste. Merci maman, j'ai tout. Moutouna moutaza la paire. Et le gozo mouna basi a dépression. Banipo, yora naif sabino. Di lundi à vendredi, ezo sing. Bougu no tuna ba docteur nabino. Moi si faza na mobile, kobana lundi, ti toko ma vend, to chaka ti dimanche, to chaka vende, lundi ti dimanche. Ugo sa ma gama seti na mobile, ata 5 fois. Obe kaba. Ata mou mala 3-4. Et ça la rappe moi bien. Ils ont quitté ça. Si vous avez ma Congo, à Lille, aïe, ils ont les lamatés. Aïe, exacté. Aïe, vous avez quitté la Cindy. Cindy, vous avez dit, aïe, mes colons, vous avez la terre. Merci. Cindy, vous avez mon nom.
mana kufi ozeku findi. Ndewo muna sindi wano. Nkaba aye. Aye defwa te. Sindi wana wumuna. Opinga so sindi. Amkaba aye mikolo ya defwa te. Mkolo anaka na bimyao. Tangu leki ya kofi. Leki ya kofi ya mwasi. Mwana na ayiko. Ayiko bala fete za ina Bruxelles. Noteli hoyo. Nana kosa kaki alalaka. Wane ze kutele luchuchu. Yala lagi na umu suso wane ya pembe wana. Sindi penja na gramu pao. Sindi alati vina kiloti. O mama konga kulata ngote. Sindi alati kiloti li papa Hermes. Vye mupao pembe. Bangwana ba utambola. Setu. Webi mubali soa lingyo mingi. Obi mubali soa retuve na vi makambo aluka kuche pano yaya ato ipsala na mabila ola nde bila okumola ko faire sala e bungi saka mutiko za nkulu couple tension tango ko faire za ina lote la utanga komone na boy apaka bo utanga komone pona bada ses mais tango ko faire za ina lote la komba ko fete nga magi oh bala mu yako kelengi ko. C'est quoi ça? Oti kaye, amwa na tchango, li ba na tchango ba tombuka. Yango ba na tchango ba zale ote, ba na tchango bo sa wapi. Boli ba na tchango ba tombuka. Hein? Oti ka tata mwa sabana, ngako? Kota ba ndundu, oti kaye. Oti kaye? Nasa ka mkongo te. Bino ba aibo zo sala te, bino moko bo sela, sinini nga zane saka so ba sali ba sisi, ba koti lufito, ba lungona ba koti lufito ba sombe. Tala sidia yili bala. Akumi ngevo ngevo. Ya tata mwasi ya leki ya kofi. Banda kofi ya banda kusala, banda kofi ba banda kubala. Esi bo mwona ki oyo wana kenda. Esi bo mwona kaye, banda kwa kofi na ndako. Bino nebo yebite. Sinzi, bana nyoso ya kofi bakenda, sinzi azo sangisa. Kozwa mwasa bongo, kwa wana kenda, balo kwa bandanati. Baso bali nga bana batute. Soto wangina tonke kukula wazumo mwasi ni mwogo, kwa yaza kusangisa bakenda, naba nini, apwe bino mwebo fingi, toko pupola bino, itera bana. Muka kosale la kakofi shwa ya mwazi akobala na kati na bino nanga komone nani. Buti kakofi kalme, buti kasini kalme. Budefise mama dusu na bino te, nsoto na ye. Bana baba niko sala makamasete na kofi akufi te. Oh, batazua. Toyo kaefi ya ngoyo ya misapioyo. Oh, nzoto, osozwa mali ya Jean-Robert. Minzoto, yaka sembe-sembete. O yaka nzoto akokauka. Si lelo, o te jean de femme. Ata basa mikia. Obi keta mon Jean-Robert azoko. Azo. O li kambu samo. Ayaka nzoto akokauka. Kitoko ya mwasi eko kendeke sango. Soki mibali bako lula, ya yo kitoko metiana nanda kuna kitalatala, nanda kuna yomoko, mama, mama. Nala bumsara mwasi, mobali. Nala shandara vya mwasi, mobali. Onje mutoni nga singa demandi,